Alobaki ke prophétie, c'est que yo otemela prophétie ya Kimbangu, koma Simon Kimbangu alobaki ke cinquième président, ye nde akobongisa mboka na biso, n'est-ce pas? N'est-ce pas que Fatshi aza cinquième président? Prophète na okonte, tokonte nani? Bon, c'est là nga na nanga kuna. Tokonte na premier président nani? Kasavubu. Deuxième? Mobutu. Troisième? Kabila le père. Quatrième? Kabila le fils. Cinquième? Félix. Simon Kimbangu alobaki. En ce cas, yo ozotelemela prophétie ya Simon Kimbangu. Bon, Kimbangu n'est pas un saint esprit, Kimbangu n'est pas Dieu. Aza mpe vrai prophète te? Oh là là! Kasi tuna bango, mpo nga nabengaka baprophète te. Ye fo tuna mutu source ya prophétie no ezalaka nini. Ozoloba mibale, aza mpe prophète asolo to ondimi prophétie na ye te? Mais la prophétie, on le reconnaît lorsque la prophétie s'accomplit. Nde balobi ke le prophète avait prédit, prophétie yango yango. Donc ya ye eza ya lokuta, si je vous comprends. Mais nga no, toa na Congo, yo wana Brésil, wana Congo ti soki eza vrai to faux, yo mpo kosala analyse. Nga nde nayambi yo, natuni yo question, prophète. Ngai, le Seigneur m'avait dit na bandeli. Avant okóma na côté que le Seigneur m'avait dit, parce que bino nyonso tu bozokimela kaka na le Seigneur m'a dit, ainsi dit l'Éternel. Bamisusu bazosako baprophétie ezokokisama te, ya lokuta. Kasi yango wana aza prophète te. Bon, yo nde oza prophète. Quand un prophète prédit les choses et les choses ne s'accomplissent pas, cela ne vient pas de Dieu. Prophète kasi. Soki Mbango alobaka ke cinquième président moto abongisa mboka, mais ngai Nzambe ayebisi ngai na mandat oyo bozela eloko te pa président Félix. Na Kinshasa déjà nde tovandi boye, yo moko otala ke barésultat ebele eza nde bato. Banano boye ya Simon Kimbangu. Ah. Oyoki question nanga très bien, nabandela te. Kimbangu, nga na doute, nakoma odouter fort. Bino boya bajournaliste d'investigation, il a prêché qui? Le message de Kimbangu, il prêchait qui? Parce qu'il y a des retombées après Kimbangu. On a vu des Diangenda, on a vu des Diallo, on a vu tous ces papas là. Tala message na bango. Bango batombola kamba, biso mpe tokende na Jourdain. Na Jourdain kuna fe basala eloko moko boye. Kuna eloko eza te na mai na bango. Soki kutu Jourdain na eloko te, bokamba eza nani? Eloko ezala te malgré ke bakendakendaka kuna. Soki tomona baezingwe, banani, bastar, bakonzi kokende kuna. Soki Jourdain eya na eloko te, kambe ozala nini? Seke eza na eloko te. Ah papa. Message. Voilà pourquoi moi je te dis par rapport à la prophétie obi na ngai ya Kimbangu que le cinquième président ya mboka oyo nde akobongisa makambo. Yo oboyi déjà président prophétie. Mais nga no to na Congo awa, nayebi te soki eza na deuxième mandat. Eza fausse prophétie. Par rapport à ce que Dieu m'avait dit, so naki ocompare, eya fausse prophétie. Yo siko, par rapport ya, bon, exemple, Nzambe na yo oyo ozobake, Nzambe na yo ayebisi yo na Nzambe ya Kimbangu, tondimela Nzambe ya nani? Je connais pas son Dieu. Je suis sûr de mon Dieu, point barre. Oh, nga natino ndima Nzambe na ye te. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Merci na bino nyonso bozali connecté, bozola na biso de partout. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe botokwaye lisusu wapi elongo na pasteur Feza Misi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivens Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Toujours na cadre ya koinformer bino, tozali na moko oyo ke boyebi ye très bien, bien aimé, bouti kolanda bavideo de partout, hein? Réconciliation ya bakatange, bien aimé dans le Seigneur. Tomoni Moïse Katumbi na Kabila bakutani, bapesani mbote, babongisi, bien aimé dans le Seigneur. Tomoni kote oyo Fatshi Béton bakabwani na baproche na ye mwa ebele, entre autres, comment il s'appelle encore, Jean-Marc Kabund, hein? Tomoni kote oyo Mozito na Martin Fayulu, incompréhension totale, baza mpe na voie ya kokabwana. Bien aimé, qu'est-ce qui se passe na mboka Congo? Oracle de l'Éternel eza nini? Bien aimé dans le Seigneur, tomeka mpe kosolola awawa na émission na biso. Balobaki na yama bapasteur, baprophète mwa ebele balobaki ke président Félix Tshisekedi, Fatshi Béton, azali président oyo ke Nzambe aponi selon volonté ya Nzambe. Bamisusu balobi ke akozwa deuxième mandat. Bien aimé, na allure où vont les choses, na nde makambo ezokende, nini eko se passer? Bien aimé, tozali na prophète Gédéon Bekanga. Shalom papa. Shalom papa Alvin. Ça va? Ça va bien par la grâce. Liloba na bandeko bazolanda. Nzambe apambola motu nyonso to akozwa occasion ya kolanda émission na biso. Molimo na Nzambe esunga makasi mpona compréhension. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Merci prophète Gédéon Bekanga. Totia na élément moko, réalisateur avait nous aider, élément oyo ezali. Vidéo moko ya depuis quel temps? Ça fait 2 ans. 2 ans déjà. On suit ça et on se retrouve tout juste après. Ça va, je suis à la forêt, je suis à la montagne de Luzizi là. Mais une chose m'a beaucoup dérangé. Tout celui qui aura l'occasion de suivre ces vidéos, compris pour notre pays, le Seigneur m'a révélé une grande vision. J'ai vu le drapeau de mon pays divisé en quatre parties. Et lorsque j'ai vu le drapeau de mon pays divisé en quatre parties, et Dieu m'a montré dans cette grande vision quatre groupes de gens. Mais les quatre groupes étaient représentés par leur t-shirt. J'avais vu le Baluba, on a écrit le genre de Bandundu, les Équatoriens et les Katangais. Mais après quelques temps, j'ai vu ces drapeaux s'est unis en deux parties seulement. Donc, c'est-à-dire c'est divisé en deux parties au lieu de quatre parties. Maintenant, il y a une coalition entre les Baluba et les Katangais, une coalition entre Bandundu et les Baluba et les Katangais, coalition entre le genre de Bandundu et les Équatoriens. Le drapeau s'est divisé en deux parties, dans le pays doit être divisé en deux parties. Et le diable est en train de préparer des guerres, des guerres tribales, des rébellions. Que Dieu nous fasse grâce. Voilà pourquoi je vous invite le 30 mai à venir à Bible Père. On aura aussi le temps de prier pour notre pays. Et Dieu m'a donné même la résolution de ces problèmes. Qu'est-ce qu'on peut faire pour que cela n'arrive pas, à part la prière? Mais si les autorités de mon pays ont eu l'occasion de suivre ces vidéos, n'hésitez pas de nous contacter pour vous donner la solution pour que cela n'arrive pas. Un prophète ne voit pas seulement les choses, mais un prophète donne la remède à tout le problème que Dieu l'a révélé. Voilà, prophète, on vient de suivre votre vidéo. Mais là, pour expliquer biso nano na vidéo wana, oexpliquaki nini? Message no eza nini na bandeko bacomprendre te? Tozalaka na activité moko il y a 2 ans passé na Bibi Playa. Nazalaka na activité Na Matonge. Na Matonge, na Bibi Playa. Thème nango ezalaka lai. Donc c'est-à-dire nazalaka na activité ya monene wana, mais pendant que nazalaka na bapréparatif nango na zamba Luzizila, et en pleine préparatif, namona na vision moko, namoni baolakisa nga Congo na biso. Balakisi nga 4 na drapeau na biso ekabwani na 4 parties. Et après kokabwa na 4 parties, na yo mona drapeau ekomi na deux parties. Na deux parties wana, namoni baalliance. Mais parmi baalliance wana, toyo omona, namonaki baolakisa ngai bato ya Bandundu basangani na baéquatorien. Na yo omona bakatange basangani na bakasayen. Emboka ekomaki lokwa na division ya makasi. Voilà pourquoi na temps wana déjà na interpellaka bato na biboya to prier, tosambela ke Nzambe asala mboka na biso grâce, ekweya na badivision te, ekweya na bapartage te, ekweya na baconflit tribal te. Et c'était ça le message. Mais par rapport à makambo oyo naomona sikoyo lelo, yango ondiro osisi message nyonso te. Olobi ke drapeau ekabwani par là. Quatre parties. Ah, elingi Na koloba nini? Première vision, namonaki yango quatre parties. Donc c'est-à-dire le diable na pensée na ye azalaki na besoin amema Congo, bato ya ouest ouest, bato ya est est, bato ya nord na nord, bato ya sud na sud. Donc bato na bato basala bagroupement par rapport ya coin na bango. Mais sikoyo Nzambe naye komona na deuxième vision, kaka na même vision wana, na continuité nango, naye komona ndenge ezalaki 4, eyekoma deux grandes parties. C'est-à-dire na deux grandes parties wana, sikoyo baalliance esalami. E na baalliance wana, ntango esalami, nde namoni baalliance ya ba Bandundu basangani na baéquatorien. Donc c'est-à-dire bato asebwe basangani na baéquatorien. Naye komona bakasayen basangani na bakatangais. Donc mboka eyokóma na division moko ya maseki te. Et na interpellé bato tozwa temps ya baprière par rapport à makambo wana. Mais lelo namoni signe oyo, yango naye nabengaki yo mpona biso ke toleka tointerpeller lisu bana Nzambe ke mboka na biso, sur le plan prophétique, nazobanga ke eloko wana es'accomplir. Parce que un prophète n'est pas seulement quand tu prédis quelque chose, eloko wana efe kokisama. Non, il y a des choses que le Seigneur vient nous réveiller mpo toprier, tochanger likambo wana ekóma bongo te so eza mabe. Ok, soki eza mabe, sikoyo na nde makambo yango ezose passer, tomoni baréconciliation ya bakatange, Moïse Katumbi na Kabila. Comment vous trouvez ça par rapport ya eloko euti kosalama? Est ce qu'il y aura d'autres départs na au sein ya Union sacrée, pembeni ya Fatshi to côté ya oyo ke bakokende kosangana na bloc oyo Kabila na Moïse Katumbi asali ou comment? Bon, la politique est trop glissant. Mais je reste plus prophétique. Ok, fongola biso. Bon, dans les prophétiques, soki obi obando discerner makambo oyo. Yeba yango ke main noire déjà ezali. Mais donc, c'est à dire, le politicien bakolinga likambo aolinga asala eza rouge, mais azwa bleu atie liboso. Yango nayebisaka ana émission ano na bimboka na biso, naomoka mawa. Mawa na nga eza nini? YouTube oyo ekoboma bato ebele, internet ekoboma bato ebele, aide bafaux prophète, bafaux révélation, bamakambo ya lokutakuta na monoko ya bato. Bato bayaki yanga na biso mosusu alobo: "Moi, j'avais prédit le coup d'état de chef de l'État, tala yango ekokisami." Papa Alvin, bapoliticien yango omoni, baomona basala Nzambe sans valeur, parce que un politicien akopréparer kumo ye moko ayebi ke ya lokuta mpona positionnement na ye, amonte eloko. Mais yo, homme de Dieu, oya oloba le mosusu o Nzambe aloba ye na nga likambo oyo. Siko mutu lere olanda, amono nani aventurier. Oh, pardon, olingi oloba ni baprophète mingi bazoya kosakola, bazoyoka Nzambe te? Te, eza lokuta, eza bacourage, eza bacourage, eza mosusu mpe ayebi koanalyse politique. Lokola ayebi kosala baanalyse na baréflexion humaine, aopanzapanza boye, ayoloba likambo. Nga mamona oloba non, ça fait 2 ans, 2 ans passé. Tala image wana bia. D'ailleurs ezalaka na chaîne mwa YouTube tofungola mpona église boye. So tali na scène yango mwa bakomene YouTube aotémoigne que 2 ans passé. Donc, c'est-à-dire, déjà le Seigneur avait prédit ces choses. Sikoyo ezokende na baréalisation nango. Soki otali, odiscerne sur le plan prophétique, mboka na biso babloc enge esalama. Babloc yango eza nini? Il y a un problème oyo bandeko na biso. Bon, moi je suis plus prophète, je suis pas venu pour diviser, je suis pas politicien, mais toloba makambo eza caché na makambo bato baomona. Un prophète est celui qui voit les choses cachées. Jérémie alobi: "Invoque-moi, je te montrerai les choses cachées que toi tu ne connais pas." C'est-à-dire, bato baomona bloc katangais, mais il y a des choses cachées à l'intérieur. Parmi les choses cachées eza nini? Le Katangais souffre d'une chose oyo bakoloba ngo na bato boye te. Le Katangais, mpo na bango baa na ndenge moko. Or biso nyonso toya bacongolais. Okozwa tribu moko boye te, yo mona yango lokola tribu ezalaka na se na biso. Nos frères baosouffrir na likambo nini? Baomona, on dirait ke bloc oyo baosala, baoluka comment récupérer le pouvoir entre les mains de Baluba, des Kasaïens. C'est-à-dire, leur réflexion, ils ont compris que nde tovanda, toza éparpillé, tokorécupérer eloko te. Mais pour récupérer ce pouvoir, il faut tosala bloc katangais. Na bloc wana sikoyo bakabola Kasai. Parti ndambu ya bakasaïen oyo bakozala baignorant mpe bakos'attache na alliance na bakatangais. Or le bakos'attache na bakatangais, baoyo bakozala mécontent, bakasaïen oyo bakozala mécontent, bakokende travaille na bakatangais. Bakasaïen mosusu bakotikala na nsima président de la République. Bandundu wana oyo efe esangana na Équateur, Bandundu wana mpe ekabwana en deux grandes parties. Parti mosusu bakokende korenforcer président. Or le bayo renforcer président, bakokuta motu lokola babemba na président na Union sacrée. Donc, c'est-à-dire, alliance ya Bandundu na Équateur esalami. Leur alliance ya Bandundu na Équateur esalama, une grande partie ya bakasaïens batikala, base renforcer mpona soutenir président. De l'autre côté, bango objectif na bango eza moko: Bandundu azwa pouvoir oyo te. Baéquatorien bazwa pouvoir oyo te. Pouvoir après Félix. D'ailleurs là nazali na poto, natindilaka révélation nazwaka. Le Seigneur m'avait dit: dans cinq premiers mandats chef de l'État, obozela mino eloko te. Nabaka bato bando vivre na baillusion, baillusion jusqu'aujourd'hui. Bato ebele baloba makambo ebele: chef de l'État aza Moïse, aza boye, aza boye, aza boye. Mais nde to wana Kinshasa, nayebi point de vue no te, mais nakotala mboka boye, ngai naopambola Nzambe, parce que le Seigneur m'avait déjà dit ça, ke bozela eloko ya monene te. Mais après président Félix, place wana naobeta se te, nayebi te. Le Seigneur m'avait pas précisé comme ça 5 ans to doublé mandat, mais le Seigneur m'avait dit: après président Félix, moto remplacé, c'est un homme de l'église. Donc il peut être un homme de Dieu ou soit azala mpenza chrétien converti. Wana Kabila? Je connais pas son nom, mais c'est un homme de l'église. Moïse aza moto église te. Ah, ok. C'est pas un homme de l'église. Moto akoremplace ye, c'est un Fayulu? homme de l'église. Nayebi ye te, mais Nzambe alobi c'est un homme de l'église. Donc président Félix azwa deuxième mandat te selon yo? Te, nalobi bongo te. Nabi nayebi te soki akozwa deuxième mandat. Kotokola Nzambe atali soki on dirait que Nzambe na bino alakisa bino kaka en partie, hein? Non. Moke kaka alakisa Oui, nyonso te. c'est biblique, non? Vous, Biblique, vous comment? prophétisez en partie, nous connaissons en partie. Mais fongola Na biso partie clair. oyo Nzambe afongoli On dirait nga na prophétie na okosela yo ezala makambo te. clair te, papa. Eh, eza clair te ndenge nini? Fongola biso, Fatshi azwa deuxième mandat ou comment? Nalobi boye, soki président Fatshi azwa deuxième mandat, là le Seigneur m'a pas dit. Nzambe alakisi yo Asala clair te. mandat moko, le Seigneur m'a pas dit, mais le Seigneur m'a parlé moto akoremplace ye. Donc c'est-à-dire ndenge avandi wana, un jour il sera remplacé, mais il sera remplacé par qui? Par un homme de l'église. Mais balobaki ke prophétie, c'est que yo otemela prophétie ya Kimbangu koma Simon Kimbangu alobaki ke cinquième président, ye nde akobongisa mboka na biso, n'est-ce pas? N'est-ce pas ke Fatshi aza cinquième président? Prophète. Toleka na okonte, tokonte nani? Bon, c'est là nga na nanga kuna te. Tokonte na premier président nani? Kasavubu. Deuxième? Mobutu. Troisième? Kabila le père. Quatrième? Kabila le fils. Cinquième? Félix. Simon Kimbangu alobaki en ce que yo ozotelemela prophétie ya Simon Kimbangu. Bon, Kimbangu n'est pas un saint esprit, Kimbangu n'est pas Dieu. Aza mpe vrai prophète te? Bon, ngam nabenga baprophète, là je sais pas. Papa, tozosolola biso mibale. Aza mpe prophète asolo to ondimi prophétie na ye te? Mais la prophétie, on le reconnaît lorsque la prophétie s'accomplit. Nde balobi que le prophète avait prédit, prophétie yango yango oyo. Donc ya ye eza ya lokuta, si je vous Mais comprends. nga na toa na Congo, yo wana Brésil, wana Congo ti soki eza vrai to faux, yo mpo kosa analyse. Nga nde nayambi yo, natuni yo question, prophète. Ngai, le Seigneur m'avait dit na bandeli. Avant okóma na côté que le Seigneur m'avait dit, parce que bino nyonso tu bozokimela kaka na le Seigneur m'a dit, ainsi dit l'Éternel. Bamisusu bazosako baprophétie ezokokisama te, ya lokuta. Kasi yango wana eza prophète te. Bon, yo nde oza prophète. Quand un prophète prédit Oh là les là. choses et les choses ne s'accomplissent pas, cela ne vient pas Yo de oza Dieu. prophète kasi koleka bango. Nga na prophète koleka bango te, mais moi je suis un prophète de Dieu, je peux parler que quand Dieu me Bango parle. sikoyo baa baprophète ya banani? Tuna bango mpo baloba makambo ekokisama te. Oh là là. Kasi tuna bango, mpo nga nabengaka baprophète te. Ye faut tuna mutu source ya prophétie no ezalaka nini. Ozoloba makambo ekokisama te. Mais molimo adisi na prophète tiana appareil na ovibre, s'il te plaît, ozodéranger. Merci. Edéranger biso. Yo oza na molimo ya discernement, oza na badon spirituel na nde omoni ye baprophétie yango. Paul mpe tomonaki ke atelemelaki fio ya bango kosako na esprit ya python. Yo omoni baprophétie yango ndeni? Eza ya Nzambe to ya Nzambe te? Eza esprit nini? Ngai na bandi na introduction na biso ke net oyo ndenge eye boye aide bato, baescrocs, baaventurier baya kosala makambo na bango nde bamesana. C'est que Les baza ya Nzambe opportunistes, te. les prophéties circonstances, c'est-à-dire baprophétie mo boye ezwaka bacirconstance. So emoni circonstance mo boye ediembeli odie adi. Oh non, le Seigneur parle des choses avant que les choses arrivent. Nde Nzambe déjà akoloba. Soki Mbango alobaka ke cinquième président moto abongisa mboka, mais ngai Nzambe ayebisi ngai na mandat oyo bozela eloko te pa président Félix. Oh là là. Na Kinshasa déjà nde tovandi boye, yo moko otala ke barésultat ebele eza nde bato Mpo nani oboyi Simon Kimbangu? Ah? Oyoki question nanga très bien, nabandela te. Bon, ngai alingaka kokota na baterrain te yaka tellement glissant, mais eya na sungo moke par rapport eloko olobi, po yo moto olobi yo nani oboya Simon Kimbangu. Bibliquement parlant, on reconnaît un maître par rapport à ses disciples. Soki lelo biso tozalaka bachrétien mpo Yesu, toza na idéologie ya Christ nde ebengi biso bachrétien. Maintenant loko omemi ngai na piste wana, nafungole eloko moko ya moke. Kimbangu, ngai na duda, nakoma odouter fort. Bino boya bajournaliste d'investigation, il a prêché qui? Le message de Kimbangu, il prêchait qui? Parce qu'il y a des retombées après Kimbangu. On a vu des Diangenda, on a vu des Diallo, on a vu tous ces papas là. Tala message na bango. Donc les disciples bakosalaka makambo bamoni pa maître. Nga nazala te la Kimbangu azala, mais le natalaka bapapa na emema nga na baréflexion ebele. Kimbangu a prêché qui? Il a prêché qui? Son message était par rapport à quel évangile? Si c'était l'évangile que nous prêchons aujourd'hui, bato wana bakoteya makambo bateyaka te. Bateyaka nini? Yoyebi yango te. Papa, nayambi yo, yo. Kimbangu saint esprit et Kimbangu père, si je me trompe pas, Diangenda fils, papa Simon qui est là, que je respecte beaucoup, le saint esprit. Eza nango lokuta. Mais papa, eza émission chrétienne, okoya kobungisa bana Nzambe. Bibliquement parlant, etelema wapi? Donc baza na lokuta, baza na nzela. Mais na verset nini kasi Kimbangu aza père, Dieu le Père? Donc église ya bakimbangisi eza na nzela te, eza ya kibonzambe te. Kibonzambe te, c'est trop, mais par rapport à la Bible, la doctrine wana, déjà moi je suis contre, parce que l'écriture epesanga pouvoir olobake bato bopartage même doctrine te, baomérite ata mbote te, parce que doctrine na bango, je doute fort, parce que lorsqu'on parle de la doctrine, on voit l'enseignement. Enseignement na bango déjà na obanga. Soki bango batombolaka Kamba, biso mpe tokendaka Jourdain. Na Jourdain kuna efe basala eloko moko boye. Kuna eloko eza te na mai na bango. Soki kutu Jourdain na eloko te, bokamba eza nani? Eloko ezala te, malgré ke bakendakendaka kuna. Tomona baetingwe, banani, bastar, bakonzi kokende kuna. Soki Jourdain eya na eloko te, Kamba ekozalaka nini? Seke eza na eloko te. Ah papa, la Bible dit, hein, histoire à femme samaritaine, qu'est-ce que Jésus lui a dit? Abi biso toadoraka na montagne. Yesu ayebisi ye temps oyo les vrais adorateurs adorant le Père en esprit et en vérité. Eza esu ta bamontagne te, eza esu ta babiloko nyonso omona te. Eza ya mai ya bakimangisa te. Par rapport à la Bible, tala caméra kuna, bonzambe eza te. Wana sikoyo Malembe, malembe, prophète. Ah, prophète, comme midi à 14 heures. Pamba, yokanga papa. Zala clair. Laisse-moi le temps de parler. Tala na caméra. Natali caméra. Na mai na bango, olobi mai nini? Kamba. Onction eza te. Mais onction nini eza kuna? Yango eza mai. Nzambe aza kuna te. Or que osala ni kuna, Dieu est dans sa parole. Ko baoyo bakendaka kuna bazwaka nini? Tuna bango te. Donc milimo mabe nde ezalaka kuna. Nayebi te. Oh. Mais par rapport à la lumière des Écritures, eya na base biblique moko te. Soki yo mabe nde eza kuna. Songa na oloba mabe oyo bamelaka mai. Lukela yango de base biblique moko ya koki koaccompagne yango. Tosolola te, ozokima question na boye. Milimo mabe nde ezala na mai. Soki bonzambe eza te, onction eza te, Saint Esprit eza te, milimo mabe nde ezala na mai ya kuna. Bonzambe eza te, là moi je sais pas. Malembe. Mais au moins par rapport aux Écritures, nayebi te so bazwa révélation moko personnel, parce que le Saint Esprit, moto akoki koempoche aza te, ase révélaka na motu nyonso oyo alingi. Mais par rapport aux Écritures, eya na fondement biblique moko te. Oyo donc, c'est à dire, mpo na nga, Kambe aloka mai ya kalamu, eloko bamai nyonso tu oyo ezalaka awa. Mpo na ngai, selon ma foi et ma connaissance. Message nini okoyebisa bango? Bakambi oyo bakoba koteya toujours message bateya wana to bachange message? Voilà pourquoi moi je te dis, par rapport à la prophétie oyo bina ngai ya Kimbangu, que le cinquième président ya mboka oyo nde akobongisa makambo. Yo oboyi déjà président profession. Mais nga no to na Congo awa, nayebi te soki eza na deuxième mandat. Eza fausse prophétie. Par rapport à ce que Dieu m'avait dit, so naki comparer, eya fausse prophétie. Yo siko, par rapport ya, bon, exemple, Nzambe na yo oyo ozobake, Nzambe na yo ayebisi yo na Nzambe ya Kimbangu, tondimela Nzambe nani? Je connais pas son Dieu. Maleme. De mon Dieu, point barre. Oh, nga natuni ondima Nzambe na ye te. Par rapport ya prophétie olobi, Nzambe na oyo ayebisi yo ndenge olobi, message oyo ezali contraire na oyo Simon Kimbangu asakolaka, nani yango aza Nzambe ya solo? Mais yo ozali Malembe, répondre ngai, papa. Wana eza ngai. Olobi bien, tikelanga tanga s'expliquer. Oyo nga message oyo nga nalobi na oyo Kimbangu alobi eza différent, c'est-à-dire ya ngai ya lokuta. Tezela, ya ngai eyebima lokola opposé ya oyo ya Kimbangu. Entre les deux, moko. Entre les deux, le vrai et le faux. Nani eza ya lokuta? Katika nga na chite ti mpo oyeba le vrai, le faux, il faut totunaka epepe oyo baa na mboka. Te, yo nde oye na message. Ngai ya ngai nalobaki yo oyoki milimo mabe ou comment? On va Entre les deux messages ya yo, prophète Gédéon Beka, na oyo ya Simon Kimbangu, message ya nani eza ya lokuta? Nga na bande lisusu. Prophète. Nga na yo toa na Congo awa, yo ozalaka na Congo. Nazo question. Mais papa Alvin, banga na Congo te. So yo nde toza mieux placé répondre. Il est notre Moïse ou pas? Nzambe to oyokani Nzambe te. J'ai écouté Dieu. Nzambe oyo tosambela moko. Siko aide nga na bando bazolanda biso. Entre yo na Simon Kimbangu, na change question, nani yango ayokani Nzambe ya solo? Nayebi Nzambe oyo ayokaki. Yo oyokaki Nzambe te. Mais oyo ngai nayokaki yango, nalobaki yango, emonana. Oyoki Nzambe ya solo? Oui. Entre bino mibale, les deux messages, nani yango eza message ya lokuta, nani yango eza message ya solo? Ye na prophétie na ye. Kopesa explication. Kasi to explique yo mambo ozoloba. Ye na prophétie na alobi cinquième président, yo moto olobi. Prophète, okomobetisa. Cinquième président ya Congo akobongisa Congo. Yango nga natuni oyo, vivaka na Brésil te, na Chine te. Mpo na yo, cinquième président wana Congo, Congo ebongi? Papa, nayambi yo, kotunanga te. Mpo na yo, cinquième président abongisa Congo te? Moi, le Seigneur m'a pas dit ya kobongisa ou pas, mais le Seigneur m'avait dit na mandat oyo makambo ebele bokovivre. Ekozala na baillusion, bozela résultat moko te dans cette mandat. Kimbangu akosa biso. Mais na terrain, so otali boye, il nous a menti. Ah ok, merci. Toleki kasi na étape mosusu, ndenge bamoïse Katumbi na Kabila basangani bongo. Oyebisaki ngai ke Jean-Marc Kabund mpe akolanda bango, c'est ça? Aolanda bango. Expliquez biso partout avant que na C'est-à-dire, parmi bakasaïens oyo bakokende renforcer bakatangais nde baosangana na bakabundi mpe bakokota na alliance ya Moïse. Mais ils seront déçus. Bazala déçus mpo eya na eloko moko de l'avenir ekodéstabiliser mouvement wana nyonso katangais. Ok, batriomphe na bango te. Edéstabilise yango. Mouvement wana ezala déstabilisé. Ok, donc nyonso to basali wana, suka nango ezala échec. Mouvement wana ezala déstabilisé. Message ya suka okoloba ezali nini concernant bamakambo nyonso ezoleka na mboka? Concernant eloko, makambo nyonso ezoleka na mboka, tout ce que je vais dire, nous, nous na sommes baalliance nyonso esalami, nous, nous sommes les hommes de l'église. Tozala au milieu du village, tosoutenir bango na baprière. Nos politiciens baa lokola Josué na terrain, biso bahomme de l'église tozala lokola Hur, Moïse na Aaron. Donc c'est-à-dire, biso totombola maboko na biso na prière, parce que eloko bango balingaka bando osala, bakoaider mundele accomplir pensée na ye ya balkanisation. Soki déjà biso moko na kati intérieur bolingo eza esusu te, tokómi kose diviser, babloc ebandi osalama ti ekóma na baguerre de province, bato na bato bakobomana, bato na bato bakobomana. Or eza eloko pendant depuis 2 ans, le Seigneur m'avait dit ça, totiango na baprière. Papa Alvin, s'il y a une chose diable akokaka te, eza unité. Soki tu Nzambe abanga unité eboyo diable. Voilà pourquoi na tour de Babel, Nzambe akoka kofula tour de Babel ebukani, mais Nzambe na tour de Babel aoloba, alobi lokola bana na bato basangani, omona place introduction ebandi, lokola basangani, baza déterminé, empêchons-les. Donc le Seigneur, malgré aza Nzambe, mais Nzambe ayebi la force de l'unité et le diable aussi ayebi force ya unité. Voilà pourquoi ayebi dit là où deux, là où donc Nzambe basangani, bayokani, Nzambe ayebi ke unité ezalaka force. Yango moni Yesu azoloba, alobi royaume oyo eza divisé gane ya bitumba te. Donc c'est-à-dire, biso sikoyo, le diable nous a infiltré et na calcul ya baoccidentaux le bandi okotisa bakonzi na biso, bakonzi na biso bazonga na bon sens, balanda message oyo, batika baconflit, ba batala intérêt ya mboka. Et nous les hommes de l'église, eza te mpo ozwaka dime, ozwaka offrande mpa songolo pakala, prions pour le pays, conseiller tous ces gens là batala intérêt ya mboka mpe bazala patient. Bakonzi baka 4 te na mbala moko, 3 te na mbala moko. So moninga azodirige, kanga motema, ntango na yo mpe kosala nini ekoya. Voilà tout ce que je pourrais dire pour mon pays et pour toutes les autorités de mon pays. Donc après Moïse Katumbi, Jean-Marc Kabund. Jean-Marc pa kokota na alliance wana. Bango bato ebele bakorenforcer alliance wana, mais le problème, c'est quoi? Alliance wana nde eke mosika te, sera déstabilisé. Kabila, baida aza nango nyonso wana, eza ya malamu to ya mabe? Bon, yango na oloba non, je voulais pas entrer dans la politique, c'est trop glissant, je reste prophétique. Politicien nyonso, likambo nyonso apresentaka bato boye, akoprésente bino lumière, mais ye ayebi ke eza ténèbre. Dans le politicien, bapoliticien nyonso tu, eloko oloba na monoko ezoya okanisa te. Eza na baidée moko. Eh, bazalaka toujours na idée cachée. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bekanga. Parce que par rapport ya Fayulu mpe na koma Mozito, courant ezoleka te, bokabwa yo moni yango ndeni? Le Seigneur, yango na oloba no, nakomi obanga ke prophétie ekende okokisama, mpo so olandeli Mozitu akomopesa deya tendance orejoindre Union sacrée. Or Union sacrée kuna okuta okuta Bemba na Union sacrée, okuta Bemba Félix na ye Mozitu, so arejoindre bango. Donc une grande partie ya Bandundu esani eye kuna, etikala partie ndambo ya Bandundu lere bakokende na fin de compte, bloc moko efo esalama ya opposition e bloc wana lere esama, bafayulu bazala obligé na bamoïse bayokana. Na bakabila. Na bakabila bayokana. Omoni, donc na bloc, parce que ekoma sikoyo guerre nde ya tribu, ya batribu, ozomona. Alors le tokende na piste wana, eza mabe makasi. Merci, prophète Gédéon. Je crois bien que message Na ye bo comprendre natikeli yo sikoyo temps ya exhortation po tosisa emission na biso pe pe na contact na yo na suka c'est parti. Je bénis le Seigneur pour ces instants, que Dieu vous bénisse abondamment par rapport à tout ce qui vient de se passer avec euh, mon journaliste, mon DG, euh, Papa Alvin, que Dieu lui bénisse abondamment. Donc, c'est-à-dire, le message est bien capté. Ceux qui au comprennent, tu m'appelles, je vais bien vous expliquer alors. Maintenant, si il y a une vidéo, il y a un message. Na, na, na partager na bino message moko euh, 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 enseignement moko pendant quelques minutes seulement. Naza na Josué 6 verset 26. Ce fit alors que Josué jura en disant, Maudit soit devant l'Éternel l'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né et il en posera les portes au prix de son plus jeune fils. Amen. Je voulais parler sur la malédiction retardée ou la maladie retardée ou le problème retardé. Vous, vous allez constater une chose. Donc, mutu nyonso azobotama na Jericho aokuta deja malédiction moko eza likolo ya Jericho. Malédiction ezali mutu nyonso akotelema mpo a rebâtir ville wana Jericho ako perdre mwana ne ya liboso na mwana ne ya suka. Hein. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né et il en posera le porte au prix de son plus jeune fils. Donc l'heure obandi fondement mwana liboso akufi. L'heure okende osisa mwana suka akufi. Mais tala temps oyo Josué abimisa eh, malédiction wana. Na temps ba IL baye. La Bible dit lorsqu'il s'est levé pour rebâtir cette Jéricho, na fondement mwana ya liboso akenda na porte mwana ne asuka akufi. Bien aimé dans le Seigneur, dans nos familles maintenant il y a des réalités pareilles. Dans mwana moko boye obotama na famille moko boye malédiction déjà ezozela yo. La malédiction déjà t'attend. Donc c'est-à-dire il y a une maladie déjà concrète oyo ezozela yo. Yo obotami yo ozokola mais na famille wana oyo obotami eya deja na, na, na loi moko baetablisa et dans ce loi là bayebi deja ke na, na age tel na famille na biso moto abelaka maladi tel bayebi deja ke na, na age tel mwasi akovanda na libala te bino nyonso bobalaka trop jeune mais lelo motu nyonso aza na bana sa mobali motu nyonso aza na bana sa mobali motu nyonso aza na bana sa donc la maladie retardée et les lois retardées la malédiction retardée donc c'est à dire eye déjà mais ezela yo na age moko songolo na age moko pakala soki okomi na age wana okutani na likambo wana soki okomi na age wana okutani na réalité wana yango nde naloba na mutu moko vaut mieux soki omoni deja makambo wana ekomeli bato ebele dans la famille yo nano okomi na age wana te ya maladi wana obino obenga héréditaire ngai na biso c'est une maladie retardée donc ezelaka mutu nyonso tu na point moko quelconque ezelaka mutu nyonso na age moko quelconque soki ayo okomi na age wana ya frappe soki okomi na age wana ovivre réalité wana. Voilà pourquoi maintenant je suis venu te parler sur la malédiction retardée. Donc il y a des choses yo ozo vivre mais na âge moko boye déjà ezozela yo pour te détruire, pour te faire du mal. Tala ndenge bobotama, tala ndenge bokola. Mais na âge moko boye so bokomi papa akufa ndenge wana. Yo pe ali ozokende okende okufa ndenge wana pour te dire tout simplement que Bien-aimé, il faut associer la prière. Nous sommes des Bantous. Chaque famille a des malédictions retardées. Chaque famille a des problèmes retardés. Regarde les gens qui sont déjà devant toi. Même la Bible nous recommande à regarder la foi de nos aînés. Donc, c'est-à-dire, ce n'est pas un péché. Il y a ça l'observation, il y a qu'observer tous des jours existants dans la famille. Oh, bwana bwana lien moko ya sang, lien moko ya non. Tala ba vie na bango. Tala bango ndeni makambo ekende kosukela. Tala ba réalité ni bakutani nango na ba âge moko quelconque. Ya na bino ya liboso abalaka trop jeune. Akomi na âge moko mobali akufi to bakabwani avanda na bana. Ya mibale oyo mobali wana oyo wana mosusu c'est trop. Donc ça, ça âge moko ezozela bino. Bien aimé dans le Seigneur. Avant le pire eya, yo déjà il faut s'apprêter mpo ovivre même situation te oyo bandeko no bavivre. Nabondeli yo na bolingo ya Nzambe, nabondeli yo na nkombo na Yesu. Si tu vois de telles choses, banda kocombattre yango avant le pire eya, avant wana et se réaliser, parce que cela finira par se réaliser. De la même manière que Josué a laissé la malédiction pour Jéricho, cela a pris des générations et des générations ti iyela ya akovivre même problème yango. Nabondeli yo pour ne pas vivre le même problème avec tes parents, pour ne pas vivre le même problème avec tes frères, tes cousins, tes aînés. Bien-aimé dans le Seigneur, vaut mieux chercher à réparer aujourd'hui, vaut mieux lutter par rapport à ces choses-là. Soko olutter te, tu tomberas dans le même problème que tes frères, tu tomberas dans le même problème que tes sœurs, tu tomberas dans le même problème que tes grandes sœurs ou tes grands frères. Donc vaut mieux lelo déjà yo bandolukela eloko wana solution. La malédiction retardée, la malédiction retardée ezali donc ti ozokola, eloko moko déjà liboso kuna ezozela yo ti ozokola, ti ozovivre. Donc je te dis, bien aimé dans le Seigneur, il faut faire trop attention. Nous sommes dans des familles très compliquées et nous sommes des Bantous. Et il faut savoir que dans nos familles, il y a eu des choses. Il y a même dans ma famille, on aime tout koko na bino ayibaka eloko ya mutu, balakela famille wana mobimba mabe. Bino nyonso bobotami nanu te, mais adeya na malédiction moko ezela bagénération wana nyonso. Mutu moko azwaka mwasi ya bato, mais lokola azwaka mwasi ya bato, balakela bino mabe. Eya na eloko moko ezela bino avant même bana babotama. Même na bana nanu babotami te, mais lokola bakobotama na famille wana, malédiction moko eza permanent ezozela bango. Nde tobengi la malédiction retardée. Balakela bino mabe, bino tu bokufaka na maladi moko. Famille moko nayebi, plus de 5 personnes bakufi na sida. Moko alobi: "Nasala effort, ngai na kolinga na ngai mibali te mpo na kobanga likambo ma se retrouve nango." C'est une malédiction retardée, c'est-à-dire eza deya na age moko babongisela bino nyonso bwanda okutana kaka na sida na kindoki. De l'autre côté, babongisela bino nyonso bwanda okutana kaka na divorce wana na age tel, kozala stable te dans le mariage, finance na bino kozala. La malédiction retardée. Papa moko ake azwi kisi, mais azoyebisa nganga ke bagénération na nga nyonso ezala sacrifié, baclasse na bango, mabala na bango. Botanga na baekole ya bien, mais misala bozozwa te. Botangi na boza basi kitoko, mabala bozozwa te. Bamisusu babala, bakobota te, bao babala te, baa na bana. La malédiction retardée, c'est-à-dire bino bwana bana mike, mais eyali ya na alliance moko eza liboso ezozela bino. Nde tobengi la malédiction retardée, le maladie retardée. Bien aimé dans le Seigneur, voilà tout ce que je pourrais vous exhorter. C'est aujourd'hui yango nayebisi bino boye. Mutu nyonso alingi akota contact na biso, benga na numéro omoni ekomami na se. Nazo répéter yango mpe: plus 243 89 69 71 785, plus 243 89 69 71 785. Soki obengi, okoyamba nga moko, okosola na nga moko, le prophète Gedeon Bekanga, le responsable de l'église Communauté charismatico évangélique Jova Shalom. Vraiment, que Dieu vous bénisse, qui vous bénisse abondamment. Soyez bénis. Bye. Age moko ezozela bino. Bien aimé dans le Seigneur, avant le pire eya, yo déjà il faut s'apprêter mpo ovivre même situation te oyo bandeko no bavivre. Nabondeli yo na bolingo ya Nzambe, nabondeli yo na nkombo na Yesu. Si tu vois de telles choses, banda kocombattre yango avant le pire eya, avant wana et se réaliser, parce que cela finira par se réaliser. De la même manière que Josué a laissé la malédiction pour Jéricho, cela a pris des générations et des générations ti iyela ya akovivre même problème yango. Nabondeli yo pour ne pas vivre le même problème avec tes parents, Pour ne pas vivre le même problème avec tes frères, tes cousins, tes aînés. Bien-aimé dans le Seigneur, vaut mieux chercher à réparer aujourd'hui. Vaut mieux lutter par rapport à ces choses-là. Soko olutter te, tu tomberas dans le même problème que tes frères. Tu tomberas dans le même problème que tes sœurs. Tu tomberas dans le même problème que tes grandes sœurs ou tes grands frères. Donc vaut mieux lelo déjà yo bando lukela eloko wana solution. La malédiction retardée, la malédiction retardée ezali donc ti ozokola eloko moko déjà liboso kuna ezozela yo. Ti ozokola, ti ozovivre. Donc je te dis, bien-aimé dans le Seigneur, il faut faire trop attention. Nous sommes dans des familles très compliquées et nous sommes des Bantous. Et il faut savoir que dans nos familles, il y a eu des choses. Il y a même dans ma famille, on aime tout koko na bino ayibaka eloko ya mutu. Balakela famille wana mobimba mabe. Bino nyonso bobotami nanu te, mais ya na malédiction moko ezela ba génération wana nyonso. Mutu moko azwaka mwasi ya bato. Mais lokola azwaka mwasi ya bato, balakela bino mabe. Eya deya na eloko moko ezela bino avant même bana babotama. Même na bana nanu babotami te, mais lokola bakobotama na famille wana, malédiction moko eza permanent ezozela bango, nde tobengi la malédiction retardée. Balakela bino mabe, bino tu bokufaka na maladi moko. Famille moko nayebi plus de 5 personnes bakufi na sida. Moko alobi nasala effort, ngai na kolinga na ngai mibali te mpo na kobanga likambo ma se retrouve nango. C'est une malédiction retardée, c'est-à-dire eza deya na age moko babongisela bino nyonso bwanda okutana kaka na sida na kindoki. De l'autre côté, babongisela bino nyonso bwanda okutana kaka na divorce wana na age tel kozala stable te dans le mariage, finance na bino kozala la malédiction retardée. Papa moko ake azwi kisi, mais azoyebisa nganga ke bagénération ba na nga nyonso ezala sacrifie, baclasse na bango, mabala na bango, botanga na baekole ya bien, mais misala bozozwa te. Botangi na boza basi kitoko, mabala bozozwa te. Bamisusu babala baokobota te, bao babala te baa na bana. La malédiction retardée, c'est-à-dire bino bwana bana mike, mais eyali ya na alliance moko eza liboso ezozela bino, nde tobengi la malédiction retardée, le maladie retardée. Bien aimé dans le Seigneur, voilà tout ce que je pourrais vous exhorter c'est aujourd'hui. Yango nayebisi bino boye, mutu nyonso alingi akota contact na biso, benga na numéro omoni ekomami na se. Nazo répéter yango mpe: plus 243 89 69 71 785, plus 243 89 69 71 785. Soki obengi, okoyamba nga moko, okosolola na nga moko, le prophète Gedeon Bekanga, le responsable de l'église Communauté charismatico évangélique Jova Shalom. Vraiment, que Dieu vous bénisse, qui vous bénisse abondamment. Soyez bénis. Bye.